Voilà, Bolokoko officiel, bienvenue sur notre chaîne, bienvenue à tous mes abonnés, à tous les Gaulois et les Gauloises et à tous les Abakouk du monde. Merci de liker et surtout merci de partager. C'est Dorcas Bolokoko Abakouk. En tout cas, je vous aime tellement. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement et partagez notre vidéo. Un grand merci na batutu bolingara nga, batutu bolingara la Gauloise et batutu bolingara euh, Dorcas Bolokoko, la maman et des bébés stars. Merci na bino. En tout cas, les Abakouk, toza na pona kosalela bino musala toya. Nayebisaki bino bakuku nalobaki na bino trop parler de si là tu risques de parler de n'importe quoi donc c'est plus mieux ere ozoya kolobela fb linga oya kolobela makambo oyo omoni ya malonga soki omoni oza na makambo te yango bomoni navandi presque deux jours à trois jours e nasalaka video te ere namoni babwakeli biso filme na biso ya conscience du mal e namilobeli non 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 en tout cas il faut naya nazala wana mpe napesela natala ndenge esengeli e merci na babakupe nyonso ya monde entier merci na batutu oyo bolingaka l'impératrice la star la maman de tous les abacoupes du monde merci à vous Partagez notre vidéo, likez, Mazozona Inde, merci. Et Sam Coucou, les nécessaires, merci à toi. Partagez une vidéo, oh, to liker, to liker, to liker, to liker, to aimer, et puis to s'abonner, to bosana te ko s'abonner et osala bongo bien na ndenge sakana te. Voilà, bandeko na ngai na kati ya les abakouk de usb tozotala filme na biso ya kitoko na nkombo ya conscience du mal e bato ebele bamituni question pourquoi sila apesi titre wana bato ebele baza kotuna baquestion titi la yaka na batitre moko boye eza na bato mais conscience du mal oza conscient yo moko ke osala mabe mais oza continue kaka kosala mabe wana oza kosala toya na bato ebele na kati ya théâtre baza kodétruire théâtre baza kosala mabe baza kokabola baza apenza na conscience ya eloko ye moko aza kosala mais azocontinue kosala kaka mabe wana aza kosala olia tika olia tika mais azocontinue kaka kosala mabe wana en tout cas boyebi ke sila ere apesaka batitre na ye ebalandaka na makambo oyo eza kosalama Consommons notre film sur les abakuko de SB officiel. To consommer yango to tala yango bino tout bolingaka sila. Konayisaka bino ne dis pas seulement que je suis abakuku ya munoko te. Loba mpenza ke naza abakuku meme ya misala. kozela biso kaka bakuka monoko te te ezala mpenza bakuku meme ya misala partageaka filme na yo likaka filme na yo commentaka filme na yo lobelaka makambo ya fb ya bien retour encore de bambino epesi bato encore vertige bato ebele babi e eh, tokanisaka kojoue lisu na fb te tokanisaki te tokani toyanda omonaka michou eh! eyebi nasekaka ere bokomisaka bana na biso baconcurrent bokomisi bana na biso bokomolika botya bango na baproblème nde ekamwisaka nga tomoni video oyo michou asali na anael na chaîne na ye bazosolola anael alobi ke ye en tout cas ye aclotire na babombo moto oya lisusu te bato ebele bakamwe komona bango mibale sikoyo nazo comprendre bino te bozalaka na besoin ya kodétruire xbt na bana na ye bomonaka ke bozo détruire sila eza esimba te bobi te faut que to détruire meme bana na ye tobebisa barelation na bango boréussir te en tout cas je vous dis franchement boréussir te parce que bana wana baza bien coache na ndenge osakana te donc sila ndenge aza nakomisa bango banerf solide ke amoni so bomoni eloko boye botrouve yango normal eloko boye bomoni botrouve yango normal sila akomisa bana wana na baesprit wana donc so bokanisaka so boye bolobi bosali bacampagne bana biso bakokabwana c'est faux sila aza na mpona kobimisa bana même les abacouk de fb eza na mpona kobimisa oyebi combien de personnes lelo baobenganga baotunanga awa eh, awa en tout cas lokuta abeti nazwa bapele na filme wana Dodo fiongo aza nani o fiongo awuti wapi o ojoue bien boye ndenge nini osila abimisaka bato kaka dans le nez asali mutu boyeba yango te sila fasonaka mutu sila abimisaka mutu dans le nez epuis asali ye mutu wana atalami akomi kombo. Bambino oyo aza sollicité partout. Ebele bopensaki ke Bambino soki mpe ndenge nini, soki mpe ndenge nini, lelo Bambino na kati ya SB. Ye wana encore bomoni encore na kati ya film ya biso ya les Habacucs de SB. Mais film oyo ya kitoko eh, ah, en tout cas ba jouer yango bien, nasepeli nango. Déjà premier épisode boye etuti motema bwanga. Film moko kitoko makasi. En tout cas, bravo na bino ba nyonso, bravo à Serge Louye oyo azo continuer kopesa biso les meilleurs. Ata bazoyina yo. Serge Louye alobi eh, Sila aza tata mwasi ya bana na ye. Ata bozoyina ye, ata bo eh kata non. Ah, mon esprit esprit eza Bambino de retour na kati ya SB. Serge alobi alobi ye Sila tata mwasi ya bana na ye, boyina ye boyina ye te, akose donner na S na les Habacucs de SB. Po bato ebele ti bamona tous les films Serge baofilma butu mitema epasuka bango. Je vous dis franchement bandeko na ngai nakosala bino te. Bomoni bamona Serge na tout le film. Bato akoyina bayini, bato bakomisaka bato ba Habacuc bakomisi déjà Serge Habacuc parce que bamoni tout le film kaka Serge aza na kati. Yango moni Habacuc tokanga maboko te, totalaka bafilme na biso. Bato balukaki badestabilize Bambino awa ya bato basa e Bambino kutu aboyi na ye ba Habacuc alingi aye abi aza na ye mannequin aboyi na ye batie na bakombo bateki ye ba Habacuc wana Bambino amiboyi bato balobi. Mais totika oyo omona beti Bambino asali interview te alobaki naboyi komibenga Habacuc. Oui, Bambino azalaki mannequin, toboyi te. Bambino asalaka boye, toboyi te nyonso bino boloba. Mais Bambino lelo aza reconnu, c'est grâce à Sila. Lelo Bambino lelo international, eza Sila. Aza très reconnaissante envers Sila. Bino boluki bo déstabiliser mwana bato, boluki bo kotisa ye ba idée. Je vous dis, Habacuc, tiens j'aime. Pourquoi bato bozana kaka so bomoni Sila na eloko ya bien? Il faut bosala effort. Sila alongwa akabwana na eloko wana bien. Pourquoi? So bomoni Sila azobimisa bana ya bien, bana moko baza kitoko, il faut bobundaka Sila na bana na bakabwana mpo na nini? Lelo tala Bambino boluki bodestabilize mwana bato, boluki bobebisa meme, bokomi meme koluka kosali réputation ya mwana bato. Mais alobi non, mais boloba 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 te, nga etali nga te, nga ka SB ou rien. Ye wana tomoni na bafilme, epuis filme wana premier épisode nango déjà botanda joue mwana Bambino oyo olobi nango ata Michou ayebi kojoue terrible. Botala Bambino ndenge azojoue, soki otali meme baextrait ya filme wana, donc omonaka mwana wana ayeli biso non te. Sila bravo, oyebi kopona baactrice, Sila ayebi kopona bana. Moto azali mannequin, moto ayebi RRT, akomi akomi actrice lelo, azojoue mpe bien, azo incarner ba rôle bien parce que Bambino mannequin, Bambino na mutu na ye ayebi trop mannequinat. Bambino ayebi ayebi théâtre te, mais aujourd'hui Bambino se retrouve na SB, aza kojoue mpe ajouaka mabe te, ajouaka kitoko, ajouaka mabe te, kitoko makasi. Batie lisu na bonbon Michou baza soki okobeta fe kobeta. En tout cas bravo na Sila parce que niveau ozo koencadre bana, wuu, toza trop fier na yo. Bandeko sujet lelo nayeli bino baartiste décennie balobaka bongo non, voilà natie yango wana bomona yango bino moko, yango wana natie yango bate bastar ere tolobaka na bino bobanga Sila, botiaka biso tembe ebele, bozoyela biso ngai naza star, ngai na star ya mayoka pa. Botala bino moko baligne ya bamai toke, je vais citer les noms. Totali ya ligne ya Uxil Peshanga, botala place esuki. D'abord Uxil Peshanga, c'est tout à fait normal ligne na ye esuka wana parce que ye nga na miyebaka te atikala star ya maloba ou atikala star ya bapublicité, parce que toyebi que star motu azali, azali acteur ou actrice akolinga art na ye elala te, akobunda art na ye abimisa yango asala encore ebele. Mais Utile aproduiraka lisusu te, akomaka lisusu bafilme te. Yango bato banda koloba entre Ursule na Sila awa bazalaka na amitié, Ursule abanda koétouffe Sila, bato wana bazalaki na raison. Lelo nango bakopesa bato wana raison parce que depuis kaka Sila akabwana na Ursule, Sila aza kokoma bafilme, mais Ursule akokaka lisusu ata kokoma filme moko te. Ayelaki biso nazongi sur scène, nazongi sur scène, akimi chaleur asila ekimisi ye ye moko. Botala na baartiste décennie, botali, botala place mai ya Ursule esuki, bomoni place mai nde esuki, veut dire que vrai star parmi les deux ezali Sila Bisalu. Toke na Bellevue, Bellevue quand même amati, hein? Ah, par rapport à jour wana lelo namoni amati, bomoni Bellevue ndenge amati, mais amati azokoma kaka na niveau ya Sila te. Bokotuna nga batie Dinambwa te mpo na nini? Batie Dinambwa te parce que Dinambwa azali parmi baacteur to baactrice oyo bakon akomi na age ya 17 mabwi combien mi déjà eh tolobaki yango tala place Bellevue asuki. Tozoloba na bino ke Sila aza vrai star, bobanga Sila, bato ebele baondima te Sila aza vrai star. Botala bamai ya Sila ndenge etondi. Donc veut dire que les gens ont compris. Dina, Dina na bakoki kotia ye te parce que parmi ba stars Ursule kutu batie Ursule par rapport ata ya bakojouer ndenge azojouer pa Caleb, par rapport ata ya bapublicité bazo reconnaître Ursule, Ursule aza star. Bakotia Dina na parmi ba stars, est-ce que bazo reconnaître que Dina na aza star? C'est ça le problème. Parce que oyo eza ba star décennie en fait. Est-ce que Dina na aza star? Aza star te. Quand même Bellevue ba reconnaître Bellevue aza star, ba reconnaître Ursule aza star. Bakozwa Dina na bakotia parmi ba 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 parmi ba mbisi ba ngolo. Est-ce que Dina na aza ngolo? Moto azosala ba film ezosalama te, azokoma ba film aza kotalama te, eloko moko te, bakotia ye wapi? Bakotia Dina na wapi? Bato bozo voter, continuer voter, vous votez vos stars. Eza bien, to voter mams na biso, to continuer. Botali bino moko wa vrai star number 1. Tozoloba na bino ke Sila aza number 1. Yaya bokita bomata bokondima. Misala eza komonana. Botali première chaîne na biso frappe aller, deuxième chaîne na biso frappe retour. Donc biso tozo frapper kaka, toke na ba artiste décennie tozo frapper. Donc si nazo frapper parce que bato ebele babulaki ke deuxième chaîne ya SB eza chaîne moko ya bando otalama te, ba film ya malonga te, parce que eza na ebele ya bato bazalaka ba jaloux même ya ba deuxième chaîne na bango. Soki amoni film moko eza kokota na deuxième chaîne wana, eke film wana efrappe pas, akoki jaloux, akomi jalouse ya chaîne na ye moko ya mibale. Mais si aza na mpo na yango te, si aza na mpo na yango te, le contraire kuso totali ba film ezokota na kati ya SB, les abakouk de SB eza ba film moko très frappant, eza kofrappe, ezobeta ba 100 ans na ba journée. Bato oyo basala ba deuxième chaîne na bango wapi bapesa babeta ba 100 k, babeta ba 100 k wapi? Mais si asala deuxième chaîne na ye, ba 100 k eza kokota, ba film eza kotalama. En tout cas bravo à SB, il faut ezala kaka yo. Vraiment bravo Sila Bisalu. Soki ezalaki yo te tonga toyeba te soki ezala nani. Tala comment ba film eza kotalama, tala comment bato baza kotala kokonsome SB, kokonsome les abakou de SB. Tomoni mama ndo, et puis Sila, Sila ye na stratégie, hein, je vous dis. En tout cas, azaka meilleur ya décennie ya solo. Aye na stratégie, preuve année, botala bana na biso. Nde Sila okenda bango. Mama ndoki Sila teka Anaël wana, biboso aka Anaël. Bofingi yo, eh bo jouer te. Bapesi ye rôle ya makasi, ana ba expression te, ana ba di, oh ya ya bino botalaka nyonso ya biso. Nanu nga na ya te, navanda mpe na debandi, nandi mpe kodéfinir Sylvie. Ajouaka te. Esala bino ndeni a boyaka bwandi kodéfinir bana na biso. Nde esalaka nga plaisir, a namonaka boyaka bwandi kozwa devoir ya kolobela bana na biso, esalaka nga plaisir, eh? Parce que bino bana ba produit na bino bokolobela bango te. Bana ba produit na bino bokoteka bango te. Mais bozwaka te ya koya kofinga bana na biso. Veut dire que botalaka bango. Soki ozwi te ya koya kofinga Michou, otalaki Michou, ozwi te ya koya kofinga Bambino, otalaki Bambino, ozwi te ya koya kofinga Naël, otalaki Naël. Ata Naël alobi, neti Naël alobi ke ye nde bombo ya suka, afingi mutu te. Mais pourquoi bino efe bino? Oh, ye mpe kuna azalaka kaka bazolobaka te, afingi mutu te, alobi epa Sila ye nde bombo ya suka. Ye nde aclotire na babombo. Efe bino pourquoi? Boza na bolandaka tu bana Sila balobaka. Boza wana bolandaka tu bana Sila basalaka. Mais boza na bana na bino, mama na bino azo produire bana. Apesaki bana wana ba trophée, nayebi te trophée ezalaka dire à quoi? Pourquoi bango bozolanda bango te? Bino bozolanda kaka lignée ya Sila, kaka oyo Sila aza kosala. Yango oyo bino boza kolanda bana ya bato Sila. Bolobaki Bambino alongwe SB, Bambino ye na SB te. Ba jalouse. Boza na mpona koluka kodestabilize Sila, kokabola Sila, kopartage Sila. Donc bokomi 8 pepe. Boza na mpona koluka kobebisa. Biso tolemba bino te. Neti nga mpona bana biso, nga mutu soko oyobi te. Bolokoko, nde naza boye mutu aye kodestabilize peut-être tel Michou, yaya totelemela bino. Bokomisa biloko tout Sila Sila ekoma binemi na bino. Asimba bo ennemi na bino. Asala bo ennemi na bino. Therese lelo akoma ennemi ya mutu nyonso. Nga kutu boloko ngo nga kutu chance bima na ngepa mutu te mais nakoma ennemi ya tout le monde. Je m'en fous de vous. Nalia na ndaka mutu te. FB ou rien. Ba artiste décennie yango wana bomona Sila azobi aza gagnante. Azo gagner mais bokoya bokondima te o te bato basala bino ezalaka bato basala bato Sila apesa mbongo. Sila nano acorrompre bato te na mambo ba trophée, nano acorrompre ta koko asala mpe corruption te na mambo ba artiste décennie da kutu te mokimo ayebi ni te ki azo gagner. Pese ye moko ayebi nango te ye mo Sila mais azo gagner. Bino bozala kaka eh Sila eh tala distraction bino bolingo bomemela Sila bozwa te. Bato ebele bapesaki mbongo matanga te ya Sila kaka nde moto eblesaki bino. Ya Sila kaka nde créela bo créela ba problème etali biso te. Biso nde toza toa focus na ba film na biso. Yango nabengi Habacuc nyonso ya monde entier. Conscience du mal eza na marché total. L'autre autre deuxième épisode ya conscience du mal. Partager film na yo ya conscience du mal, tala film na yo conscience du mal, toyeba c'est dire à quoi makambo ezoleka problème nini. Toyeba ba histoire nyonso, to toyeba bosala yango wana. Toyeba besoin te ke moto alobaki afingi Sila biso en tout cas 2025 oyo focus plus na ba film na biso, focus plus na makambo na biso est-ce que baza kosala, tokolobela plus l'impératrice qui est Sila Bisalu na minute oyo. Toyeba besoin te ke moto moko asalaki ekendaki evandaki ezongaki, en tout cas nous sommes pas là pour ça cher ami. Tokani te? Tokani te? Nana mingi oloba te, lelo nana makasi te, naza vraiment na makasi te, naza juste faire petite vidéo pour na bino. Je vous aime et je vous aime. Abonnez-vous, abonnez-vous et partagez notre vidéo. Tokutani na bino à la prochaine. Bye bye.